oyo alati pantalon ya rouge. Ndeko na biso ya mwasi oyo alati pantalon ya rouge ya bois noir ye akufi te. Abiki parce que ya ye mobali, ya ye copain, ya ye makangu ayaki kozwa ye. Ayaki po amemi kote mosusu bakende. Heureusement ndeko na biso atiaki teti te, atoseli mobali. Bien sûr ezalaki contre volonté na ye. Po bisika balingaki bakende, balia kitoko, basepela entre bafi, bongo bazonga. Mais copain na ye kozwa ye, ake kaka contre volonté na ye, atoseli copain na ye. Yango wana pe abiki na liwa. Bandeko mibale oya basi, bango wana bakei na mutu na bango mobali ya moko na bango wana oya pembe je crois, na wana mosusu bakei na mobali ya ndeko oya pembe bapase bisika bapasaka, balie bameli esukeli bango na liwa. Mobali pe akufi, bandeko mibale ya basi pe bakufi. Bandeko mibale na kanisa bozo mona bango ba photo oyo, ba video oyo eza ya même jour ya liwa na bango. Na kanisa soko tali na accident ozo mona même elamba. Na kanisa soko mona na restaurant ozo mona même bilamba. Na kanisa bozo mona pe mobali atikalo mona na te. O tozo benga ba homme anonyme. Ya mwana foko benda ndeko na biso grâce temo na mibala anonyme babimisaka bango to monaka bango to yebaka. Surtout lokola bango babombaka mibali ya ba homme anonyme. En plus bayokelaka mibali te. Oyoyo ya bien bayokelaka kaka mibali anonyme. Ou bien mibali anonyme pe bayokelaka bango. Elobi ye moko grâce temo. Soko alobi oui, etikali oui, mobali nandimi yango. Soko alobi non, mobali nandimi yango. Ata boke loba likambo nini pa mobali na ye, me mobali na kondima kaka oya grâce temo. Eza mabe te. Maza anonyme. Lokola pa ndimaka trop, atindaka ba voyage trop, aza susu anonyme, toyebi tina te. Yango wana awawa poko kebisa bandeko na biso lokola grâce temo. Alors oya mwendo wana lokola biki bisika zali alandaka toujours exemple ya Karine Mokonzi. Atosaka mobali. Ata ye aleki na succès, aleki na kitoko, aleki na nyonso, mais atosaka kaka mobali. Karine Mokonzi tango alovaka, atosaka arespectaka mobali. Même azana dikoshi. Yango wana ndeko mwasi oyo obiki po tosaki mobali, en tout cas continue na nzela wana. Lokola poza bois noir, oza pe na taille guidard, un jour yo na mobali no bokozala ndenge ezali papa Duki Kapaya na mama Afilora. Yango wana en tout cas awawa bandeko eza penza sango ya pasi ya mawa. Soki toza kotanga bandeko na biso ezali pote bandeko basi na bandeko mibali boyeba kisi eza na suka te. Kisi ezali eloko ata moko ya moke. Na kanisa ndeko mobali oyo banda zwa bikeko na ye na bakisi na ye na ndimi même pas salexi 10 ans na succès. 10 eleki te mais atiki deja fufu. Atiki ba frites biloko baliaki. Atiki nyonso akolia yango lisusu te, akotambola so na montuka wana te. Me ba oyo bazwaki kisi te, lobi bakolia fufu. Ate koki 10 boules modero te, me bakolia ata 3 boules. Pe bakomona mokili ndenge ezali, bakopema, bakolanda makambo na television, pe bakolanda papa robot.
yango wana bandeko kisi succès wana eza na ntina moko te. Ozala mpiaka, ozala na mbongo, tovivraka presque ndenge moko. Yango wana vomi ezala kaka oyo ozali, zwa kaka oyo ozwi. Soko olingi mpe mbongo awa mpona mibali ya danger eza kaka na ntina te. Mobali oyo mpe aza na se akoki komata bokomi bato. Soko olingi mpe kaka kisi mpona mbongo na basi ya danger, basi mpe kaka oyo bazalaka na bazamba, na bavillage, na banini baza mpe basi, baza mpe bio, baza kaka ndenge moko. Okovivre mpe kaka meme bilengi. Ntango mosusu mpe kote mosusu okoleka sans kisi. Yango wana kisi eza penza eloko mabe. Kisi nyonso eza eloko mabe. Soki otomelaka kuta ebikisaka biso banzoto, etokizikaka biso eza deja mabe. Bongo bakisi oyo akozwa boye. Na babikeko kotambola na bango. Omonaka mokumba te. Na kolamuka na butu kokende soki wapi. Na un mois kokotaka so basimitiere. Eza penza mosala kosakana te. Sima nango ekobomo lisusu boye. En tout cas, eza penza pasi. Tala bandeko lelo batiki fufu, batiki frite, batiki biloko nyonso. En tout cas, eza penza pasi. Eza pasi. Esali pasi. Bilenge basi boye. Bilenge baza na posa ko vivre. Baza na posa ko bala. Baza na posa ko bota. Baza na posa ko sunga bandeko na bango. Me bakei kaka boye. Na moto ezalaka mobile anonyme. Grâce te mokeba bisika bozali. Bino ba oyo nyonso boza pe na sima. Grâce te mo mikolo yo. Ba Carmen Odia. Ba Malika Mania. Otiki Magali Kongolo po asombela konkoi. Bokomo kene na grâce te mo partout. Po bomela marakuja. Grâce te mo ba Dubai. Ba voyage pamba pamba. Ba voiture sika pamba pamba. Toujours na homme invisible. Bino pe foboke baka. Malika Mania. Kokanisa te lokolo za bois noir. Okobika ndengi wana kobika. Ndenge bois noir wana mosusu abiki. Po ngai sheri na yo, mobali na yo papa robo na za musika. Na koya kozwa yo kuna te pona peksoke. Toke lelo bisika boye. Na mema yo na nganda ya village Panda. Ten kozala te. Okolanda grâce temo bokene mera marakuja tango bozonga soki grâce temo ozala na vola na yebi te na yebi pete soki na voiture oba pesaki grâce temo cadeau soki kota pina réserve babomba baserkei na yebi te me nazosambela ezala bongo te po grâce temo auta bisika kisi ezalaka te kaka losambo pa ya Karine Mokonzi la baronne mama YouTube icône vivante, l'impératrice. Yango wana nakanisa bolandi oyo eleki mpona bandeko na biso oyo. Mosusu oyo esali vraiment pasi. Esali pasi makasi. Bandeko, en tout cas, bomibatela. Mpona famille oyo, napesi bango susu mes sincères condoléances na ndenge babungisi bandeko ya bango. Nasukisi awa. Bon, ba vidéo nanga ezozala toujours signalé, ezozala bloqué, yango bozomona ezokoma mibale. Po tango bako bloqué, nga pe na wumisaka te, na zwika ko mosusu na salaki na bakisi, na ningisi yango lisusu ekoti. Alors tant bango bako libere nga vidéo wana, mbala moko eko mibale. Nga te muna otia mibale, mais berere nde balekisi, na bato bazo signalé na YouTube. En tout cas, toza na bango kakawa. Ngai bakangi moko na bimisi mosusu tango bako libere ekomi de babord. Wana etali nga te etali bango. Nga naza na temps ebele po temps ya kosambela bikeko eza te. Temps ya bakisi eza te. Temps soki ya nini eza te. Me naza na temps ebele po na YouTube. Nasukisi awa. Botikala malamu. Et ciao. Mbote bapapa bamama bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote bato balingaka rando na ba o balingaka rando te.
mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nyama ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne de chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nyama ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.